Naloba Edino image fimbu ekontinue kaka frappe bango na fimbu Edino image elo na osenga yo chicote bango. Edino image baza sango ya Congo Edino image Edino image Edino image. Restaurant Ewaka chez Maman Jeannette au numéro 7 du boulevard de Brandebourg à Ivry-sur-Seine, confère Place Gambetta à Ivry. Un restaurant africain de proximité spécialisé dans la cuisine africaine. Ouverture tous les jours de 13h à minuit. Accès facile, RRC, station Ivry, prendre bus 125, 180, 323 ou 325, arrêt Gambetta. Un accueil chaleureux dans un cadre convivial vous propose des mets variés pour tous. La cuisine africaine à l'honneur, des plats préparés à la demande, à consommer sur place ou à emporter. Du 1259. Restaurant Ewaka, Loboko ya Mama. Ma Jeannette à Lamba. Ouais, toujours na système à dimanche. Toujours le 15, le 15 juillet. So na bina système à dimanche po dimanche alaka Kimbanguiste eyali, catholique eyali, bim eyali, protestant eyali, église de réveil pe eyali. Jour yango le 15 hein, na 14 rue de la Pointe, 14 rue de la Pointe na Noisy-le-Sec na salle oyo ya Gaillard. Hein, wenge pusana tovanda Emeli alias na bana nkututu, bana kututu hein, tobeta na Zaiko. Mais tobisi bango kaka babongama, toyebisi bango babongama parce que eza guerre, mais guerre ya bitumba te, guerre ya mosala. Ayebi kaka wenge ti wenge eza esprit, wenge eza idéologie, wenge eza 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 institution. Et puis jour wana boko comprendre que wenge eza wenge, hein? Avec Emeli alias Serge Mabiala en Jires Asenia, ye nazobenga ye bo découvrir révélation de l'année 2017 po babeti ba plan babimisi biloko ebele, mais cette fois-ci bokobina nde pusana tovanda oyo kobinisa bato. Donc topesi bino un mois et demi, bokoyoka misala bana mai basali. Boya nde ebele, bafille ya bien, baplay tout longwa Belgique yaka Paris, longwa Suisse yaka Paris, longwa Allemagne yaka Paris, le 15, le 15 juillet, hein? Emeli alias wenge pusana tofanda na bana mai tout ilele Cambodge na Pointe, Kimbangu na Pointe, Mogratos roi David roi e pesela bango nanu. Le 15 juillet, bana mai mingi akoloba eza te, boya koyoka biloko ya sika. Nga moko naza wana na enseignant mpo na kaka kokoche ndenge ezalaka kaka. Ça c'est l'homme qui a tué Goliath. Mikolo bazobenga nga Pyongyong, Pyongyong. Boya boyoka biloko ya sika. Goliath azopesa bato ba brassard, ye moko joueur koleka na tele kobenga roi David de mokuse sia mokuse ya talo. Goliath mwana ma Goliath, etika buzoba na yo. Boya le 15, boyoka bama ya sika ezali salon service alobi deja boya bokobina kitoko. Tino labo aza na biso, azala na biso. Donc match ekoleka kitoko mingi, akoloba eza te, pas trop à dire. Est ce que vous en voulez encore? Non. Ah ouais, bana Paris, ndenge toloba kwa babi oyo ya mai ya sika, mai ya sika ya Paris, babi na métro mpena ya sika. Talaka da basala ya Rosa Park, donc temps ya sika. Tobengisa bino le 15, boya ebele mpo maître junior aosala mpo ngai naopesa baleçon. Tino labo ayebi naopesa toujours baleçon. Donc boya bokodécouvrir badanse ya sika mpo Kersi Mayela ozala ndenge age. Naloba kaka Chombwe boma mabale, chombwe boma mabala o, chombwe bomi mabale, chombwe boma mabala e. Toke simba ozoseka na monoko yolelaka yo ozosekaseka. Na monoko yolelaka. Tomonana bongo donc le 15 ekoyinda ya danger. Tobengi bino tous les 15 bajo à Paris, Bela, London, partout. Donc ba maman association, ba Nicole Batafe ba ozala po nous les saba maman mawa trop. Baselela bana bakozalazala ndenge ezalaka kwa yango tobenga bino kaka boya boya déjà toza deja na vacances ndenge ezalaka wenge pusana tovanda ya biso kwa maître junior toujours encadrement ndenge ezalaka kwa suka loso loso Ouais, ouais, c'est Ariol Matachi c'est Mazembe, l'homme qui chapeaute. Donc, le mingongo quoi. Donc, mingongo lobela, tu la soirée, il y a le 15 juillet. De ba fan tu ya pusana to vanda. O balinga Emile alias, o balingaka Mazembe. Donc, o bayebi pena ke so baye basepelaka le 15 juillet boye ebele tokobeta avec Zaiko ndenge ezalaka kaka boya avec Emile alias. Donc, bato lokola ba Pepe Lupemba force tranquille. Da, boya vraiment ebele ba Verka Mulele, Belon Mambu, Trésor Tumbula Dudu Manaja. Donc euh, boye ebele le 15 juillet. Donc match ezalaki kitoko bosepela boya koyoka banzembo na bino tu bolingaka demande tu bosenga ya wenge so obeta yango mingi olobeya te boya nde ebele boya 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 bafan tu oyo balingaka Fadi Ambroso le grand patron patron ao bino boyebi genre oloba te dino image panza sango ya Congo ndenge ezalaka kaka panza yango seko panza dino image nayebisa ye bango nini fimbu bakokoka ti balali je bien. Bandeko na ngai basi mpe mibali na kati ya Parigo awa le 15 juillet événement ezaka mo moko avec Salem Production asangisi ba groupe ya minene na kati ya mboka oyo talaka wenge pusana tovanda edino image panza sango ya Congo omoni concert oyo Paris eza tombe bato bakoya ebe ebele ba délégation ya Suisse mpo nga namona Switzerland nauta bakote kuna donc ba guide ya suka ba François Poto JP Kukai Elvis Ganfera donc bango to bakozala mingi ya koloba eza te parce que balobi balonaka nzete ya manga na lopango bafutela te mais le 15 événement kaka moko événement eza moko ino image boya bokosepela bokobina wenge pusana tovanda on est ensemble Pichumina Salem Production producteur ya makasi na mboka oyo bokosentir le 15 wana sala ekobukana kersi mayele kersi mayele yanga ndeko yanga ndeko kol batafe ya kozala hein? Tino labo mpe ya kozala babini mansita oyebika mokarame okoyoka eh, et puis otose nzeka otose nzeka yanga ndeko seleva mbano yo kozala eh, balobi su nini Robino de Parigo mpe akozala balobi bible sulfulu mpe akolamuka jour wana koya moziki romantique na lele bokozala muziki ah, edino image basango oyo ah, batika yo batika edino image parce que basango ozopanza na mboka oyo Paris oto ekotombe merci beaucoup tino labo yo oyebi eka mais oyo osomba billet te baloka ye tala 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 ekoyinda tala omona mais président yaka yaka omonana ekoyinda tala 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 ba président le 15 juillet eh le 15 juillet biso tembe na noisy le 15 juillet biso tembe na noisy balobi président yo oloba eloko moko te te nga na obengaka bamama ya baassociation bamama ya bamoziki omoni baprésident basali nini basali baassociation tout baza baingrand te bazwi bakomo tu baassociation tout na l'île de France batia yango panza sango oyebi ke edinoko edino aza danger vraiment nayebi te mwa mbalo oza fatigant te ofatigaka te image Ya Patrick Marouaveki, Express. Ya Marouaveki, Major Bisadidi. Hi baby yo aikufi babi grave c'est chaud eza ya koyinda umela umela soki oye na agence oyo te veut dire oumela te global express c'est Patrick Malwavengi rue Léon numéro 25 balobi agence ya grave agence ya monene oyo toza kotinda bakoli na biso na Kinshasa bakoli na biso na Angola bakoli na biso na Brazza mpo koli no ekoma kitoko il faut leka na rue Léon numéro 25 epai ya Patrick Malwavengi balobi global express suka l'agence agence oyo soki oye te veut dire oumela te mpo na kati ya agence oyo toza na baservice. ebele ebele ebele. Okotinda bacarton, okotinda bilamba.